Carmen Odia batela lilemuna yo. Carmen Odia mirinda apako bako premis batela lilemuna yo. Carmen Odia na bines bebo bien si bo batela yango oyeza makambo ya minene eza makambo ya mikete eza pe ya masekite. Soki bino bozosakana na makambo, bozosakana na yango, mais eza makambo ya masekite. Ya masekite. Ya masekite. Mirinda, bako, prémisse, dopel, tebo, oya kalawada, lungwela. Hein? Bobatela. Bobatela. Mino kwa bino. Oh, à tabana ou tabilamba. Oh, Gabilamba comme mutu. Ah, blagati, blagati. Arine Bokonzina, c'est Belin Zamba Salim, évolution. Ah, on a nabino bela yamba to ten zambe zagaga gino. Zamba batela mwana wana akola nesengwe. Karine Mokonzi, oya les amis de Yane. Ayolele, nako ya rieta. Yo lele, ayolele. Karine Mokonzi, merci. Na yo ye ayo lele ayo karine mokonzi ya yo merci mama ayo lele ayo sambe ya pambola mwana ya kola nesengo mama ayo lele ayo ayo merci voilà c'est vraiment évolution ah Ona nabi nobela yamba to tenzembe saka kachinyo Samba batela mwana wana akola nesengwe Karine mokonzi oyo lesa mide yane Ayo lele Nako ya rieta Yo lele Ayo lele Karine mokonzi mesi na yo ye Ayo lele Karine mokonzi ya yo merisi mama Ayo lele Sambe ya pambola mwana ya kola nesengwe mama Ayo lele Merci, merci. Voilà, c'est vraiment. On a mis les Oh, à Tabana ou Tabilamba. Oh, Gabilamba comme Mutu. Ah, blagati, blagati. Arine Bokonzina, c'est Belin Zamba Salim, évolution. Ah, on a nabi nobela yamba to ten zambe saka kachinyo. Zamba batela mwana wana akola nesengwe. Karine Mokonzi, oyo lesa mide yane. Ayo lele. Nako ya rieta. Yo lele, ayo lele, karine mokonzi mesi na yo ye. Ayo lele, karine mokonzi ya yo merisi mama. Ayo lele, ayo. Sambe ya pambola mwana ya kola nesengo mama. Ayo lele, ayo ayo. Merci, merci. Voilà, c'est vraiment évolution. Ah. Ona nabi nobela yamba to tenzembe saka kachinyo. Samba batela mwana wana akola nesengwe. Karine mokonzi oyo lesa mide yane. Ayo lele. Nako ya rieta. Yo lele. Ayo lele. Karine mokonzi mesi na yo ye. Ayo lele. Karine mokonzi ya yo merisi mama. Ayo lele. Sambe ya pambola mwana ya kola nesengwe mama. Ayo lele. Merci, merci. Voilà, c'est vraiment. Cassandra. Scorioza Nani. Cassandra. Scorioza Nani. Pour la guine à Karachi, Kané, Kana, Cassandra, Scorioza Nani. Pour la guine à Karachi, Kané, Kana, Cassandra, Scorioza Nani. Pour la guine à Karachi, Kané, Kana, Cassandra, Scorioza Nani. Pour la guine à Karachi, Kané, Kana, Cassandra, Scorioza Nani. Attention, la TikTok est là, tu n'es pas obligé de papa absolument. Autant que ce soit la Kiko, son ambisso. Voilà, il y a un TikTok. Il y a un femme Olivino. Il y a un papa qui a déjà la bête. Il y a un
la salle de bain aussi, sur côté maman, la chambre et tout ça. Biso aussi la chambre soin. Biso aussi sur ce coin, biko so boe. Oye ma kolo na libanga, mon en kulu la. O kulu li ma kolo na libanga, papa panga e bo. Si li si. Zame. Allez. O kale so na nga eh na uto ni ka. Donc, na e boe. Ka passe no ma kolo na nga. Silici, la fille va y aller maman au salle. Aïe, la ligne calçon dans ma boue. Aïe. Ah ouais, la kena y la sa pire en bas. Mbote, ba papa, ba maman, ba neko. Mbote, ba rando, na ba randonnette. Mbote, ba toyo, ba lingaka rando, na ba oyo. Balingaka randote mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote ba ramike na ba bébé mbote ba sainte Anne-Marie sainte Thérèse sainte Ingrid Kabongo Carmen Odia Sir non 100% 60% ya mibali obaka ko lobana bino bazana procédure ya divorce ezalaka ya solo ngai moko banda to kocha divorce sila tisiko diza justice e complica ngai toujours. Donc, si vous avez changé, avocat, justice est compliquée toujours. Alors, qu'a dit sa madame? Donc, mon bali, ce qu'a l'obino, azana procédure, il y a divorce, c'est bien azana mo. Et zala, azana pour mon amasiamo. Et zala, omonibango ensemble, voire même ezala, basangisi nzoto, yebakaka, basana procédure ya divorce. Pona poto awa procédure ya divorce, basi ebele omonakaboye. Ye pazo luka bala, me procédure ya divorce ezo gene. Ezenaka abibalite, et je n'ai pas basi. Ah oui. Ya basi ne boyokaka ngote. Mengai na yokaka. Namona ka basi ebele awa. Procédure à divorce ezo compliqué. Ezana ngote mobali wana mtazo compliqué. Mais a penza justice yango moko. Ezo senga ba papier bele, makambo bele. Si ko biloko mususu, pwe mwona na, ezande na mwa difficulté. Teza la difficulté te, me justice alinga komisa mkaka, difficile. Po yo chanjara ba voka, ki a voka mwoka wokoka. To soki mwa ezali, juge apie bino kakabongo. Po ba ibika makambo basala. Me Carmen Odia, yosoki ozana désespoir. Foko yeba emission mbosali. Yo na business bembo. Bino yo ozana age. Ya 35 a 36 o koma na omikolo. Ubye soko kisi. Business bembo 40 a. Ako osala 41 sikoy. Alors, bino wazana aj, oba lobaka lisusu teke, nazana motu nanga, nazana sheri nanga, no. Bino wazana aj, oba lobaka lobaka. Papa na bana, ake musala. Tika na zonga, na kutana papa na bana. Toko yana fetch, na papa na bana. Toko kende eglise, na mobali nanga. Bozana age oyoyo. Ba bomba kasusu mobalite. Ba mwona kebo ina misu.
Donc, bozana âge oyo tozo considérer bino déjà betula. Mais maloba o bozo loba et quoi go bangi ça. Ba chroniqueur, ba chroniqueuse, ba comédienne na bana batuka ko bazana Congo. Balingana na mibali ya poto. Bolobi mibali yango baza mikolo batwa kala. Kasi soki mobali ya mukolo mutakala. Wana kutu problemi zara. Makasi. Kuleka kutu wazamu ke. Po wazamu takala. Na mwasi wana bavandi mbule bele. Donc divorce na bangope. Esengaka makambu ebele. Atabino mibale bondimi yango. Atabino mibale boponi yango. Atabino mibale bosine yango. Mais justice ayebinenga salaka. Foko yeba yango ezali bongo. Yangwana sokwa yiko linga yu folinga. Po ba misusu pe. Akoki ko balo na Congo, ayepe na poto, abali yo, tango nanu divorce e salamite. Siko yo ko mandengeni, oreye aluka jeji. Akine telaka makamuna ya divorce, yende bako ya ko luka. Po biso awa na poto, soko bala. Obali di susu, osala divorce te, bako kanga yo. Donc, on connaît la justice. Si koyo kanga bien, ce qui si koyo, au sein de la divorce, par complication de papier, mon koboy. Par exemple, au balan na mwasi, mais na potote. Au balan na mwasi na yo, bouta na e Congo. Bouye poto. Alors, na poto si kobo balanate. Mais vous allez en couple, vous allez bien vous marier. Si vous avez divorcé, vous avez un papier. Vous avez un papier dans le Congo. Alors, vous avez un divorce, vous avez un papier dans le acte de mariage. Vous avez un papier dans le Congo pour vous divorcer. Ce que vous avez, vous avez un poto, vous avez un acte de mariage. Pour na bo pesa bo divorce ezana ba biro o ba senga sikoyo soko zi difficulté na n'importe quelle situation po kende zo papie wana fo bo kende bino mi bale bo signe bo zo papie wana acte mariage neti bo balana papie bino siko na poto ale bo ke pa zis bo divorce. Ce qui vous a la complication, tout n'importe quel likambo et empêché bino, au gros salaboué, au kei, au bali moi si na Congo, au ye na ye, si comme au balaye na mboko yoza, ezate, pour ma au bali sauté, ma kangio. Au ke bala si ko na Danemark, pour na Danemark, ma bali salaban. Si ko Danemark, Bagotala, soko bala na potwa. Yoko la kisake na bala te. Tamba u bagoloba, metozo mono na France, o bala. Yoko loba, na bala te, na yaka kana mwasi. To chikala ko bala na te, bango ba chabiso marie potwa ki akuple. Soki tembe, bala kisasiko akta mariage. Omoni, donc, papie o bango ba wana senga yo, pona divorce. Yo siko yo muto okoma ko senga bango po bala kisake yo bala. Yangwana Carmen Odia, oyo kinga bie. Obyo yo kite na bandela. Carmen Odia, neti nga papa robo. Ndengi divorce komplikaka. Soge komplikaka po na act ya mariage. Alors, justice amando senga ngango. Soki nazana ngote, emando komplike divorce. Mais ce qui n'a yé Congo, na zuyo Carmen Odia, na balio na Congo, na papier na biso, na yeno na potoa,
na ke balosus na Danemark. Na Danemark ba balisaka. Tang ba ko talangai, balobi notice oza marié. Kao lo ba no na marié te. Alors, si koyo, bango, gana ko lo ba na bango, soki na marié, ba like sao, acte de mariage. Donc, so batini notrice, notrice, acte de mariage nanga ezate. Loko ezate, na Danemark bako balisanga. Po awa na Europe, Danemark azo balisa batu nyonso. Outa Portugal, outa Espagne, outa France, partout. Soko zana problema li bala, bazo komplike opo bala. Soko yebike, o bala na yote, to justice mboka wana, ezo pio divorce te, po bazo kanisa yo bala mwasi wana, alors kene na Danemark, oko bala, o zipe mukanda acte de mariage, bozongi na bino. Donc, kuna mabala, ezo salama kitoko, batuna akutu makambe belete, babetika ba ordinateur, solution bala moko, mese le mer, balataka bakazaka lipopete batemwe bobalani esili bosinye bozimba la moko pa acte mariage yangwana Carmen Odia Bines Bembo bino bozana en lire ya betula bien sûr bokobala na bino toujours ba homme sel bazali neti biso ba papa robot na ba misusu ya ba gene awa bolobi biso to kuba bisopeto uluaga basio bakuba. Alors, bino kuna sikoyo. Botika ba jende o bazo bima sikoyo. Bakomi na 25 ans. Bazo ako bala bango na ba jende mousosu. Yaba 30 pe. Bazo na procedure a divorce. Daza na garçon mousosu awa. Abensage mwasi na ye. Mwasa ye kaka inane bakabwani. Mazana no jeune garçon wana na 32 ans azape bogar asalaka pe me mwasi aye babochi pe na mwasi akaboni apre inaneke mwasi pa kenai si kwa zo linga bala mwasi mususu donc soka ina pe isiko aolobani po mwasi wana yene awa na poto babalanite. Procédure la divorce pele. Aroya mbango kuna uza mousosu. Yana tanteke na 32 ans ye. Azela la procédure mogo. Emema ye 4 ans, 5 ans. Setuye na mwasyo na bayoka nagate. Bakuta nagate. Pe procédure koko meme 10 ans. Yana posa nangote. Yana posa abala. Alors, Carmen Odia, Bines Bembo, Mibali, Oba Weyebi Sarabino, Ba Viena Bino, Naba Ser Nabino, Oba Benga Rabino, Balobi 95% wana, Bazabata Lukuta, Bangonde, Bazabata Lukuta. Preve Angwana, Ozobanga Kutanga Bakombo na Bango, Polibanga Ezambongo, Bazoko Rabem Pako Futa, Mbongo Libanga, Ubwaka Bango, Me Bangwana Gaga, bazo kosa yo. Yo moko yibi pe, baza lukuta, yango yo pozo kosa ba jene mousosu. Poso ko ye baki yango, eza verite, onga obwa kabango libanga, na signe ya reconnaissance. To yokani, betula mi bale, Bines Bembo, na Carmen Odia. Oh! Karine mokonzi merci na yo e ayo lele ayo karine mokonzi ya yo merci mama ayo lele ayo sombe ya pambola mwana yakola nesengo mama ayo lele ayo merci merci voilà c'est vraiment évolution ah
Onana bino bela yamba jotenze mbeza kakajinyo. Samba matela mwana wana akola nesengwe. Karina mokonzi oyo lesa mide yane. Ayolele. Nako ya rieta. Yolele. Ayolele. Karina mokonzi mesi na yoye. Ayolele. Karina mokonzi ya yo merisi mama. Ayolele. Samba ya pambola mwana yakola nesengwe mama. Ayolele. Voilà, c'est vraiment. On a bien dit, monsieur Nini. Oh, attends, on a reçu Bilamba. Oh, que Bilamba est comme une moutre. Ah, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Arine, bon continent, c'est Berlin, Zamba, Salim, évolution. Ah. On a nabino bela yamba totenze mbeza kakajinyo. Samba batela mwana wana akola nesengwe. Karine mokonzi oyo lesa mide yane. Ayolele. Nako ya rieta. Yolele. Ayolele. Karine mokonzi mesi na yoye. Ayolele. Karine mokonzi ya yo merisi mama. Ayolele. Sambe ya pambola mwana yakola nesengwe mama. Ayolele. Voilà, c'est vraiment évolution. On a nabino bela yamba totenze mbeza kakajinyo. Samba batela mwana wana akola nesengwe. Karine mokonzi oyo lesa mide yane. Ayolele. Nako ya rieta. Yolele. Ayolele. Karine mokonzi mesi na yoye. Ayolele. Karine mokonzi ya yo merisi mama. Ayolele. Sambe ya pambola mwana yakola nesengwe mama. Ayolele. Merci, merci. Voilà, c'est vraiment. Cassandra, scorpion d'Anani. Pour la guine à Karachika, nez, Cassandra, scorpion d'Anani. Pour la guine à Karachika, nez, Kama Cassandra, scorpion d'Anani. Pour la guine à Karachika, nez, Kama Cassandra, scorpion d'Anani. Pour la guine à Karachika, nez, Kama Cassandra, scorpion d'Anani. Attention, la TikTok est avec pas, tu pas, je pas tout le monde. Autant sur son colon qui cause un abisso. Voilà, il y a au moins la TikTok. Dino, mais tu nous as ma femme, Holibino. Dino, ma papa, beaucoup de déjà la belle, baba, t'as bien rendu. La salle de bain aussi, sur côté maman, la chambre, tout ça. Bisso, aussi la chanson. Bisso, aussi sur son colon qui cause au boué. Oui, ma colonne, la libanga, mon est non cool là. Oululi ma colonel Banga papa Banga et vous Sili si Zambé allez au caleçon en air et n'a pas tout le monde comme donc la évoé n'a pas tout le monde ma colonel Sili si la fille va y aller maman sale aïe la ligne caleçon en air allez ah ouais la kena est là c'est bien. Bonjour fidèle internaute de www.elengakumba.tv. Bonjour, bonsoir, Balandignon, so, ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Bote belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Bafanignon, so, ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de l'Elengia Komba, comme on l'a dit, vraiment, vraiment, dans un attaché, la personne qui tombe, il y a pas de personnes, je vais qui a un matin, et vos, les vos, il y a un matin, donc, on va mettre ça dans le monde, ça qui est. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na voza ngisaote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengakumba.tv.
Bonjour, bonsoir, Balandi Nyonso, ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba boné, ba fa Nyonso, ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis en train de faire des choses. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kosa ni saute donc na ko lekate sana na pesa mon boss JP Kiyama boss des boss bon te belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zolanda Elengi ya Komba TV vraiment bonjour bonsoir na ba boné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV bonjour à mon boss on a la pesa vraiment un pandi bonjour à mon boss JP Kiyama je salue mon boss Balobi boss des boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kosa ni saute donc na ko lekate sana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss.